Makako likolo ya nzete basale la kaye mosakate. Bande kubalandi ya Canal Congo Television. Na pesi bino penza mba terpe po kule mbipaye biso boziri baku ya kulanda lokolo ya Congo. Nsango ya lokota ya Lingala mokromo alolo sango ya biso. Tofungoli yango na lisolo liye tata mokonti wa ekolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Azakina yango elongo na moko mopanzi sango ya ekolo Congo Democratic. Na boye lokolo ya Congo to mekiko pesa bino teni ya maloba maye. Nkumu wekolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobaki oli bakuli yango tolanda. Bon, nakozonga mboka na en tout cas na mikolomike bangonga mike kuto na koloba po ezali liboso awa kisangani na kozonga po nalingaki kuto na sacrifier likambo ya santé po na kende kisangani na zana le 2 août mais nzoto nde esengaki abandon yango na bi na sala yango po na kisangani biloko ko sala ezalaki aéroport a bamboka centrale électrique na solaki déjà na DG ya SNEL na lingi likambo ya centrale électrique wana sila na ko kitela ngo na kende ko tala na mwa makambo ebele surtout ba bitumba na ya bande ko na biso ba mbole na balengola na lingi ko ka makambo na mboka na biso te na kende ko tala yango pembeni na tala et puis surtout ko remercier peuple na biso ya Kisangani ndenge ba yambaka biso pe ndenge ba votaka biso donc na kozonga. Et puis, na kozonga na mwa douta wa. Eza, lisous mwola ite, to kozonga pe na mama, parce que sengela ki to kene na mama na le 2 août. Donc, na kozonga. Pe na kotambola, Congo mobimba boza la, na bobangi te. Le problème, o tozali na ngwe, ezali on azo loba, ezali nano, yako silisa, makambo yo ya mbilinga, kimia ekota. Kongole nyon soa sepela, to koka kokende kotala na kopesa na bambote na esengu. Okoyi kokende te esika bato basepeli kaka na ndako na biso moko Congo bamisusu baza na mawa baza kolela nga na nini komona yango te natie nanu makasi na nga mayele na ngai na kosilisa likambo monguna akotiseli biso moto oyo azokotisela biso na mboka nsima na yango tokosala toza nanu na bambula ti na 2028 likambo yakobanga eza wana te. Maloba ya tata mokonzi wekolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo eleki lokola nyoka likolo ya libanga te mwana mboka moko amekaki kotongolo yango na lolenge loye mikolo nyonso bana mboka balobaka kabila wana efo bakanga ye kabila wana ateki mboka abomi mboka apesi mboka na barwande tusa 10 millions de morts makambo nyonso wana bakongole basuwetaka bakanga kabila mais Félix aza mutu te oyo azalaka alingaka barankine babiloko ebele bomoni azotiki la justice esala mosala na yango mais tango Félix amoni ke ndeko oyo azotika te aza kaka na kati ya logique wana ya ke ye efo azonga na bokonzi parce que ayebisaka bato na Sadek ayesi bango na bi je ne vous dis pas au revoir je vous dis à bientôt c'est-à-dire Kabila na mutu na ye na bato na ye nyonso ya ya PPRD boyoka kaka balobi oyo tozo prepare retour ya Kabila tozo prepare retour ya Kabila mpo na bango Kabila alongwe te il faut ebonga wana eza ya ye ti na suka ya molongo ye azala kaka mokonzi ya mboka ya Congo bazo comprendre te ke temps na ye 18 ans c'était beaucoup esilaki déjà moyen akozonga na pouvoir eza te ya plusieurs forces politiques na kati ya mboka oyo bazali mpe kobunda mpo bazwa ebonga wana donc mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi alobi yango na Bruxelles alobi Kabila ye nde azali AFC Alliance Fleuve Congo ye nde mokolo nango ye nde rebele oyo azali kobundisa mboka Kabila aboyi koya na biso na makonomi ya décembre 2023 alobi ye akozwa mandoke mpo arekipere pouvoir mpo pouvoir wana bango bazwaka yango difficilement epai na papa na ye muze bakotikela yango mutu mosusu te yango ozomona ba John Numbi bato na ye baza libanda baza kokopere mpo bakotisa mobulu na kati ya mboka e mokonzi ya mboka mpona kosunga bakongole bakomprendre etandu ya conflit oyo ezalaka Rwanda te ezalaka Uganda te na ancien président asali ya ye lingomba ya kobundisa lisusu pouvoir na biso bande tokobasela nsango yango mpona koyebisela bino te mwana mboka mosusu ye mpe atikaki maloba masomi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo koleka lokola molinga ya likaya te na ngambo na ye mwana mboka oyo atalisi lolenge kani bakoki kotia maboko
na tata mokonzi okolo ya kala Joseph Kabila Kabonge Fabrice Ngudi Kanzenza. Alors na oyo etali ndenge ya fundi Joseph Kabila okonzi ya kala ya mboka oyo ete yenda za sima ya Corneille Nanga nakanisi ke président de la République aza normalement moto azali suffisamment informé parce que ba service nous sur renseignement et que nda kande consommateur destination ba renseignement na bango izali ndeye pambate to benya ngo ba service ya sûreté de l'État. Sûreté de l'État, il a qui si que la garantie de ne pas se faire assassiner. Parce que hier, Azali, institution, c'est l'unique qui incarne une institution, donc l'institution président de la République. Alors, Nyon Soana, je suppose que bah, service en renseignement, tant militaire que civil, est pessié par renseignement au réseau talisaye que Joseph Kabila Azali Nakati. Alors, Nayango, Akamataba. Par élément, on a appelé ça yango na la justice na biso, pour les alliés compétentes, pour ce qu'on a établi, et qu'on a dégagé par une liste de culpabilité pour une éventuelle ouverture et instruction judiciaire contre le précité. Parce que y a les alliés osités, la canisse que les sengeli, à qui on a donné un jour, un jour, un solo, ce qui Joseph Kabila les alliés impliqués, ben, justice est ça, la moussala, la mou, parce que Congo, Togo, continue à kate, n'a pas ma kambou, oyo, eza, kouboumara, banamoka. Au ministère public, au fait, qui toko nango, ezali que, eza, pour instruire à charge et à décharge. Ça voudrait dire, au coco fondamout. Et ce qui est ministère public, et bandi, qu'on étudie, qu'on interroge, y est. Soba trouver que, il n'en est pour rien, bah, décharger, y est. Mais si on va trouver qu'il en est effectivement pour quelque chose, on va fixer en Moscou, un tribunal, un juge selon rang et amoutou. Le coup là, Joseph Kabila, ancien président, n'a qu'un ici et qu'il y a une cour constitutionnelle. Bonjour Léopoldville, bango pe batikala ki simate bande ko ba balé tozwa ki bango ba meka ki ko pesa makarisma bango ne le belia Fabrice Ngudi Kanzenza. Il est le chef de l'État lobaki lobby. Na ngai pe na ndimi yango parce que au vu que vana na Kabila aza ko la tsateki altitude ya kozala ancien chef de l'État mais babilo ko ya sala kaluka kaluka na ndenge a créé d'abord un 23 ezala ka ye bo nyoso et lo baka et nyoso soko tali yenda za bimaka patron nango mutumo te abusa ni ke Kabila a finance ka le groupe oyo ezo sala ko pona ko deranger mboka. Le chef de l'État, comme Yende Azali, il y a une information de la République et Movimiento. Yende a confirmé que Kabila a derrière, Azani, patron, il y a accès, il y a Corneille. C'est comme ça qu'il y a une dimension. Oui, en tout cas, sortie médiatique qui est Tata Mokondjo Ekolo, dans le lingue où Tata Mokondjo Ekolo a la Kishi, du Soba Congolais, clair que Joseph Kabila avec Corneille Nanga, Bango baza ba auteur payé aza auteur pas au soutenir AFC ya Nanga et ça les kambu ya koko satan et ça peut les kambu ya koko tango douti te busonde ba congolais de tout ça ba lâche na momo tango tata mokonzo ya kolo numéro 1 gara de la nation congolaise a ebi biso ba congolais de ngola il fallait qu'il biso ba congolais le lo to linga to la mukana mo pepe mususu ya to kende ko funda Joseph Kabila na ba instance nyoso. Bisi kanyo so Joseph Kabila Azali, bisi ko azwami, en réalité, bisi fallait tout nous pèse les bas plaintes pour que Joseph Kabila bakangi la bisoye, atsamba, nenge, etienne tiseke di alobaki ke, bo kangi langa ye, bo meme langa ye na bon mou. O nyon so boko senga, biso ba kongole to kope sa bi. Etienne tiseke di alobaki ango, le lue zo koki sam. Ni pe vene bon mou ni pe, Joseph Kabila ba tona ye, ba lo baganin. Akozonga Kabila akozonga na ebonga na ye Kabila akozonga alinga akozonga akozonga ndenge ni tokende na ngambo ya Palais du Peuple pa wapi mwana mboka Vital Kamerhe mokambi ya chambre basse ya parlement azalaki bongo na masoro mokolo mwa lelo elongo na ba conseiller communaux baye bana mboka baponaki bango eleko mapona bimaserimaki nekolo Congo démocratique mobumo l'équipe lisolo yango
Il sera marqué Katina Vital Kamere, Jacques Joly, Peba conseiller communal, le collaborateur comme on en dit là, il y a Bilili Olibakoumé, ba conseiller communal, on en dit là, il y a Moulebelu Abango, ba le kaki kotelisa, Mika Katano, Ndenge na Ndenge, mi bazali comme on, Kozanga li futali Abango, ou te bazwa ibonga ya Mosala, Kozanga bisika bibongi, pona konsala misrami Abango, et zere makambo maye, ba conseiller communal, bazali comme on, pe makambo maso, Batessa Kimango et Paya Vital Kamere, Mokambi ya Assemblée nationale et République démocratique du Congo. Malobaya Monambok, Malobaya Bandeko Baye Banso, Maleka Kimala Mopenze et Paya Monamboka Vital Kamere, Oya Zwaki Maloba, Poya Kolaka Bango, Tembele na Bango, et Koleka Lokola Molinga, Yalikaya Tembele, Akosara Manso, Natina Te, ba conseiller communo, Yabituka Binse Bekolo, Bako kabongo koza makoki mabongi na bango mpona kosala mosala mabango engebene lokola mobeko likonjime ekolo tope constitution ezali bongo kosenga na boye tokolika ate maloba ya Vital Kamere pa ya ba conseiller communal ekole kabongo kobondisa mitema me bango pe baselongo bakotele mangui mpona kosala mosala bo esengeli. Nasango sutube bakate secrétaire général ngombe ya politique bengami mouvement de démocrate congolais mona mboka Maurice Likou Bolangala amekaki kosenga te ebonga ya kokamba bilo ya Sénat bapese yango na mona mboka Jonas Mukamba kadia tanzemba pambate mona mboka ona atonda na toki pe zebi ya Mosala. Fabrice Ngudi Kanzenza. Secrétaire général ya mouvement de démocrate congolais mona mboka Maurice Likou Bolangala Azraki na masole longo na biso mokolo malelo wapi pai alobelaki makambetale maponami ya biro definitif ya Sena. Koyoka ye koloba, Maurice Luku wa sengi tebati kebonga ya kokamba biro ya Sena na moponami etuka ya kwater mambenga piripiri libende Jonas Mukamba kadia Tanzemba. Yoka ndenge ya lobi. Nazali na regret moko oyonga na kokina lobaka kake. Comment ça se fait-il que ba election ici là depuis le mois de décembre l'année passée. Ti si koto komi na mois d'août yambula oyo ya 2024 de gouvernement yomoko ebi esala ki à peu près topé ba 6 mois assemblée ndenge moko et lelo ye komi na niveau ya Sénat kwa na boyokani ezalite. On dirait comme lokola topé ba élection ngo esalema ki na ndenge ya boyokani penza ya solote. Puisque Makambo Yowano est allé au Sénat actuellement. Le problème qui se pose, c'est parce que presque l'institution n'y a surtout où la République, d'aujourd'hui, présence à chaque langue mineyo yambo cannabiso. C'est-à-dire, la Swahili, Ezala Baluba, Ezalaba Congo, nous surtout ezali représentés sur les quatre langues. Mais ceux qui tokamati Sénat na niveau Équateur, ezali pe mabete. Non, Jonas Mukamba, akoki kozwa Sénat, pe na kanisi nazala ki moto aliboso to salakanga na yo émission le même jour où y a proclamation y a ba résultat y a ba sénateur na Équateur. Yo moko penza Florim benga na lubaka nini na lubiba konfie Sena na Mukamba kadia Tanzemba. Maurice Luku we ya kamwe ndenge nini bandeko ya Union Sacrée la Nation ba koki kozwa solution na makambo na bango moko te yoka lokole ala regret na ngai ezaline siko yo wana et puis boyoka ni pe ezalina kati ya Union Sacrée comment bato yo balobi ke bazali majoritaire. Et le président Félix Yemoka Lobaki qu'il a été élu à 73% na kati Union Sacrée. Et tout le Parlement, Bangonde Batu Bazali majoritaire. On dirait le Kola Tope, opposition de Motuzali majoritaire. Mais pourquoi entre Bango na Bango, Bakoki Bazwa solution facilement, il faut Benda Mindondo. Bokango na biso yo ezali vraiment na malédiction ya munene à tous les niveaux. Pourquoi? Pour quelle raison? Lokole ya kungu, dakisa ya mbongwana.
Maurice Liku Bolangala. Na sango sote bando kubalandi bwe bakate JM Television ezere bongo etandwe ke ya sika eye bimipe bakisami lesusu nekolo Congo Democratique mingi penza awana engumba mokonzi Kinshasa mululu ya komonse yango omisi mabato vansu esere maki wana mokolo malu mingo moleki Uta quartier Binza Pigeon na commune ya Ngaliema lokolo ya Congo ezrake sika yango na lisungi ya mwana mboka Pauline Mboyo Bwanga pe Claude Lula Kinyamba. Toulou et Mataki pe makala matikala ki mokolo moya dimanche 4 août 2024 na commune Ngaliema mingi penza na quartier Pigeon et pe wapi mwana mboka John Bayantita mokambi alingomba politique ebengami mouvement de réveil pour la jeunesse congolaise émergiko na bokuse e baki bongo na kotalisa o miso bato banso to pe ko sala lancement officiel ya media ya sika ya siliko kela na kati ekolo Congo démocratique na kombo ya JM Television Bosengel ko ebate JM Television kolansa mana maloba ya mokambi wa yango John Bayantita akobaki na kotalisa te JM Television ekelami mingi na litomba ya kotalisa boyebi bwanya pe mayele okati ya mosala moyeba kosala pe lisusu kotelemela makambo manso ya mabema ya mazali koleka na bitando bisusu pona kotalisa te JM Television eye kokotisa bokeseni na ndenge ya kosala mosala Et pas sous le bâtiment, mon cambia JM Television, à quoi qu'il n'a qu'à l'issate, n'en a boke les médias et basali na mokumba monene, y'a beau pessi sango, tope ko informe, ko forme, pe de sous ko diverti, balandi banso y'a tando ena. Bongo, mosala mwango mosengel ko sale manaboto si bonso, ko lanza manami be ko y'a beau pandi sango. Pona yango boye balisusute, JM Television ekela mi bongo na misoloto pe makoki, ya lingomba ya emergiko, wapi epaye mokambi na yango John Bayantita, azali ko senga lisungi to pe soutien, na akompanyma ya bakambi ba ekolo mingi penza ya sektor ya komunikasyon pe media. Na manso bo simbate emergiko, esuki kaka na kokela JM Television te kasi, ezali ko milengele pona ko sala makambo masusu ya minene, pona ko pesa misala na bana mboka. Na yango bebe bate molulu moye, mobanda ki pe mosuka ki na ndenge ya esengo. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Tuko kumba sena yo mwana mboka Pauline Mboyo Bwanga sasa pe pona ko yebisa na bande ko balandi lolenge kani mafuta ya mbila bakosala ka yango ile kaka penda boni boni tozenge pa na yo Pauline Mboyo Bwanga mafuta ya mbila ezali mafuta oyo ekosunga ka bana mboka kosalela na tango ya kolamba pe kosala makambo ndenge na ndenge na boye bapandi sango bakobaki na kokende ne tuka ya Congo Central mingi penza ne ngumba boma epai wapi Beba kibongo na kosola na boko bana mboka engumba ena beba zala kana mosala ya kosala mafuta mbila wana bana mboka baye bakobaki na kotalisa mikakata no tope risque e bakokuta na kana yango nzoka ndemo na mboka mosusu na ngambo na ye akobaki na kotalisa bisale libie biko sunga kabango pona kokata mbila yambo ya kokomisa yango mafuta na boye toka bana mboka baye ndenge babeta kilokole moko sima na moninga mingi kopya ngoto sala ka na uti kokata mbila nazo propose na sala mafuta do yango zo moto sala ka na kafoyage tel makopya ngo misale za te biso ba tu sans kafoyage donc boye ka tozo vivre ndenge na kata ngo ndembo na ko papa ngo après quelques deux jours na lokote ngo après na meme ngo na machine ya mafuta do to to ki saka ngo nano tanto to ki si après to dingisi na tono wana to sala ka mafuta après bi mina ngo mafuta En tout cas, ceux qui ont été communés, ils ont été faits à la case. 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 Ils ont été ba elema oyo tokoki kosale la musala ngo ba elema ngo ezali ba machete et puis ba serson oyo tosale la ka tozala ka un peu difficile pona kozwa ya mboko tozana biso na balare te tozana makoki mokote mais difike tosala kaka na mwa moke wana tozwaka yango ka tosale la mamo nyonso ba famille eza twana basi na banda kubana bon tozoko ka ko ezoko ka kosifir biso te par rapport faso tozo sale la yango toujours c'est un épanabango ceux qui
makoki kozala po na biso basunga biso po bapesa biso ba elema oyo ekoki kosunga biso na musala oyo po esala matrefa facile lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana bato beba zankonzo ya kosala mobembo na nzela ya mai baloba kantango iso te sombele sombele nde suka ya bisanga bolobo nsuka ya dingwele yango mpona kolakisa te nsango ya biso ya mokolo mwalelo bande kobalandi ya canal congo television esuki awa matondi mpenza na mwana mboka george libenge babuli oyo azalaki nsima na kamera mpona kokoa bilili fiston atunga azalaki bongo na ngambo ya régie finale nzoka nde fabrice ngudi kanzenza azalaki bongo na ngambo ya montage na nkombo ya banko banso na tombeli na bino mpenza kimia Boboto, pe bondeko, o mabota, mabino, botikra malamu, boko kutana na ngongezele koya, Pauline Mboyo Bwanga, mpona kokoba na sango ya lokota ya Lingala, botikra malamu.